Mbote na bino bande kobalandi ya Fantastic Info ezali ngai mopanzi sango na bino ndeko loge lubaki tozali na kati ya village Bika na komina Maluku na ville province ya Kinshasa kasi lelo awa tozana bande ko na biso na plateau na biso tozobeta masolo na bango toyeba historique na géolocalisation ya village Bita. Mopaya na biso na plateau ako se présenter bongo tokubanda masolo na biso longo na ye. Mbote papa. Merci papa journaliste. Opesi biso kombo na yo pe yebisi biso sika otozali penza. Ngai kombo na ngai ngwala mbumba Damas. Ala mono za muyombe eh? 100%. Siko yo muyombe o se retrouver awa na kati ya mboka bateke nengeni. Ngai soki na ye kokoma na plateau de bateke. Mm-hmm. En 1997, il a été à Brazzaville. Pour qui m'y est pas car. À Brazzaville, il y a une centre-ville. Passé côté Libisso. Connaissance, il y a un bisso, il y a un totambo, il y a un canango, il y a un casson, il y a un bisso. Il y a un coup de sang, il y a un comoko, maçonnerie. Il y a un ferme, il y a un plateau de batiki. Vandi na ina minja kuna to sali misala alobike yoza makasi mingi. Na santri vile misala izate. Toke ina memayo na ferme na ngai na plateau de bateki. Papa nga na plateau de bateki na ibite na zanande kukuna te toko vivre ndenye nini. Nga pia wa na santri vile na zana mwasi na ngaraba na mibali. No, ukuzalabia ukuzalabia langa pia kushumbayo. Na longwe kuna na ye na moni mboka na pena sepeli na mboka wana bita mboka mutei bandako ya kutanga anona se tuvandi na ye kuzwa mwasi na nga ya muteke na demila tuinstale toloni njete kubuti mwana apesi biso bakoko ah bon si. Ah donc na misala o toujours ça là wa na plateau de bateke na mimona kati o moko ke la kufira nga kakao. Ah yumu yombe. Na papa na sala boni kuna mboka izali wa pemboka izali. Ah vraiment. Ndenge izali papa. O mona na ke kuna makamu iko simba lisusute. Na kozonga wa na plateau de bateke makamu simbi lisusute. Ufe ye na njoto wa mutu. Alisika o mesani vanda wanga. Tangu okumaki awa na plateau de bateki okutaki yango ndenge ni betano lisolo to beta lisolo sur ya plateau de bateki plateau de bateki na ina puti awa mpenza mboka desert samba izaite eske mo ba veni pe ndezalaki etomo na boezalaka ezalaka te babalabala mosusu efongwami kaka na miso na ngao ah bon. Ozalaka na balabala mi balé à central principal na oyé kota na bafère. Donc la balabala mena lelo na bita to komi à l'aise pourquoi ba fongoli ba balabala mboka ifongoni population bikolo na bikolo itonde na plateau de bateke na bita. Na kati yoto monyo oza muyombe. Na yoto oza muyombe a chela ya madimba to awa. La chela 100% ya nganga chundi. Ah bon pour nga za ya chila na za na ya chila 100% mais na za na kati ya clan kintungi la basi kintungi basi kintungi la oui o mona ni pe lungi ke uzande kunanga ah sikoyo so de lungi na biso ya bakoko na biso ya ba kasavubu. Vraiment. Na monyo muyombe o se trouve na kati ya mboka ya bateki. Tangu oyaki na 1997 wana. Bato kutaki ay zela kaka, musala kaka ya ku sala ya ba ferme tonengeni. Betano li solo misala okutaka na sirwana. Mana plateau de bateki ba compagnie exacte. Musala pena nini okutaka à l'époque. Na kuti kaka bilanga. Musala kaka bilanga na lelo yo. Na toje ba compagnie. Na ba bilanga ona ndenge bozo sel na ba 97 wana. Ti na ba 2000 ans, est-ce que changement kota ki?
changement et côté pourquoi population et côté et belé ma belé et bot sa casse biloko ndenga kalate la kalate za la ka oloni loko produire mais les lo et au koma matiti soko sali ma casse te au jeu échec ah pour batterer koma donc il peut m'insulter est-ce que na bilanga ndenge je ko foute là na ani wana na kati ya village bitao na lelo e futa pe ka ndenge moko diferan zali na kala biloko za ko bima kitoko me lelo to comprendre na kati na batu na mo mele ango e changea to ye bi e koza nini sali bon mbo na biso ba ino sa to ye bi na biso ke njambe kak a part njambe na ye bi na nga mutu biso sa ko bi sa mabelete est ce koza na mo likanisi banda yo yaka na non set ti toko milo ya 2022 boy combien de fumba le ki na kati ya village bita mo banda ngai na ye na plateau na bita na 97 na ye bi ka fumu mi bala mhm oui ti ba koma mi bange fumu moko kufa atiki ba koko na ye ba sali génération na bango mhm manga na bango isili ba ye ko jo fumu yo Oyo azana biso mokolo ya lelo. Oyo azana biso mokolo ya lelo fumu leyo. Bon. Ako okoza na ida koma ki mfumu na ba anene. Bon, wana na monique ya ne oyo kaka po malgré tout na zana nga mopa ya na landela ka makambo ya mboka batu teme na kadre ya ko nome ba konji. Ah, soki ba nome mokonji to yebi ki oyo ba nome ye tata na yo ye mama. Mais vraiment pour la kangane ou babanga makambu na bango mais na sala kama distre est-ce que na kati ya village bita awa na ndengo bili solo bateke ba mbaka batu pe bien na ndengo po vantu ko bali mosi moteke seki pe se bito metano li solo ngono ko vraiment les loyo isa isengo to koma ko lia na bateke hmm to koma ko vanda na bango a l'époque ya ndengo ngai moyombe na bali moteke mm-hmm. na kala ezala ka otika la komona esika moteke azoli ata oh pona ni mbo baza banga kana bango eh bazala ka kobanga mingi ah bon po seri wana penja misala mabe ezala ka mingi na kati ya bateke na kati na plateau de bateke milelo yo lelo banjambe so pana leta azali mm-hmm. a donc koma kobala na ngai yo na vandi na mama na ngai mm-hmm. azali muteke ya mboko ye azali sika mususu peke omboka na bango kula aza mukolo mabili aza mukolo mabili tero na vandi yo eza ya ye ah siko na nenge puyuti Congo Central malgré que za kongole na ndengo zo moyi la bateki awo na ndengo bi lisulu ya bita awo est-ce que akeye zapina e pa bateke lolenga koyeba koyamba bato ezali papa bakoma koyamba bakoma koyamba pourquoi ba non to boti apona kasusu mabalati mhm eh mto abandondo mutetela muyaka mukongo muswahili muluba mukecha koma kobala alo iba koma na isengo ya koyamba biso bapaya mhm bazala ka suna tribalisme bazala ka lisusu na tribalisme te bande ko balandi bino mbozuka papa ndenga zo expliquer abi malamu akoma ki awa na bita na plateau de bateke depuis 1997 do asa mpaka penza don asali 25 ans na kati ya village bita awa na plateau de bateke boki ndinga lobi abiye abala na epe kutu moteke alimala munakala bateke basi ko yamba bato biente kasi leloyo lokwa lilo banzambe kota lolo pe lokwa libale koma nango motoko bala mosi ya sepe na ye to mobali ya sepe na ye nde yango ya kobala nde permettre ko bateke baba ndoko yamba bato apesi biso raison oze ko sala ke na kala bateke ba yamba bato te zaki bazaye kubanga pe moi ba bokoko leka ki makasi ileka ki makasi penza kasi papa Leon to beta di solo sikoyo
village bita ndenge zaboy nangambu ya nord ya sud ouest na l'ouest ezingami na bamboka nini nani na côté ya se na côté likolo boy na côté ya ngambo kuna na ngambo mususu wana comme na yebi géographie ya route moye pe ya kola wala soki nde tokiti boy lokola tuzuzonga nsele mboka nini za kuna se Tozozonga boye to maloko la Kinshasa ya sekuna. Bamboka nini eza pene pene kuna. Eza kuna po plate de bateke soko tali bien eza ka komina man. Nyosh. Kuna nde ba yebi limite za. Mais sur les majorités soko tali bien nyosh eza capital. Po eza komina man. Nde ti awa eza village bita. Bita. Oye lani za village ni. Soko lani nda kupende. Soko landi Grandibou, Soko landi Pema, Soko landi Dou, Mbankana, okay, Tibandou. Donc, Mbankana m'a souki si nangambo? Mbankana, tiens. Na kote ya sebo, Soko landi, nous tout le monde est le gars qui est nani, Menkao. Menkao. Avant Menkao, ben, bah, village, monsieur Zali. Avant Menkao. So, le tout Menkao. Je vois les côtés. Mboka polo pesa na kati ya bitaka. Mboka polo zéro mètre pesa na mboka polo ndenge tozabo. Na kati ka donc avant comme la bita, il faut le mboka polo. Sikoyo na ndenge ya sebo ebo ekesuka na mayi to nini. Tuna kenda ba ferme. Na ikutu bandana ya na nona seti ba ferme msusu kuna na na kofati. Marku swalempu. Est-ce que na se kuna pendenge za ile wana batu bavanda pe kuna batu bazali mboka yekena ya donc le loyo ndenge ozomona sika mapata o isuka na batu batu bakenda bakenda bisika ni tu tozolo na kati ya village bita a ba difficulté ni no pena bozo ku vivre nango awa penja likambo ya difficulté awa penja iloko izobo mabiso wa mai mai po to sala ke monsieur pena bande ko musu abi mai penja likambo to zo somba bibi ya 25 litres na 500 francs ko bo bido moko bo sibo ko sale la ngoko mbe de jours do so zangi mbongo zangi mai ozala mai te ozangi 500 francs ozwa mai ya komela te. Est-ce qu'on a ndenge tango yo ilaka depuis nous lancer toi na na lelo parce que mai ngo ezo ke continuer à tourner ndenge moko kaka to sala kana isengo na mbula ce qui mbule be tu to récupérer ba mai to tiens na banda neti na ilanga boy parce que kaka mais ni na à l'époque bazala kana passe ya mai na époque on a tango ya ka mai bazo toka kotene to zana mai moko batuka na source 4 km. Aïe, Ce bateau à ma vélo, bateau à cocoto, quand on fait les 4 km. Aller-retour 8 km. Ajoutez à 4 à 10 bidons, 8 bidons, 7 bidons. Vous allez passer, hein? Passer, allez, quand moi, maille, le plateau de bateau, qui est bita kakate. Le plateau de bateau, qui est bita maille. Maille, ça passe. Mais, ils ont un mot bambou, comme je suis au Niger, et je souvent. Maman, il est déjà. Donc, il y a solo, petit papa, il y a moi, na, depuis il y a 47. Tant que je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je historique là, bita. Bita, là, je suis là, je plateau de bateke. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, bita depuis là, je suis là, je solo. Là, je suis là, je suis là, je suis là, tata. Ba na yako zwa relève na tombe ko tufandi sa mwana fumule yo wa vandi lokola mokonzi lelo kasi na isola biso zo beta lisole ya bita pasi ya mai
Baba ONG bazuya me. Kuzo koka kizo simba kaka. Ah. Tuko zangi mongo uzangi mai. Bokendo lokuta maya kusali la bokendo mikoloyo izo mona na mazi ba musika ba 3 km. Hein? Baba ziba wana ba maya sali te kaka ya kusali la no ya komela. Mama nalikamu. Neti na ya wa maya kusali la izana nako. Mais comme elle est zati, les longs de l'eau, les gars, on se connaît papa peut être singa maille. Mais zati. Est-ce que dans tout le monde, nous avons une mission et l'équipe pour nous prendre maille? Mais quand on va faire un forage, est-ce que nous avons pour les anciens? 25 ans, nous avons eu des gens qui étaient. Est-ce que forage a pu nous faire un peu de temps? Et que les gars, nous avons eu des lobbies qui nous ont fait un peu de maille. Et bien, nous. Bishopé la bitawa, ils ont ma pango ba testé ba mal. Bisika izali, mais on y je, nana bon sili bisote. La bitawa ba pango mousousou, ba pou izali, ba tchabasou, mais nan ou ba yete, tous la bangoura. Voilà bande ko balandi, ya magazine na biso, ya bino, bino ni balandi, ba patron na biso, ya fantastique info. Tokomi na souka émission na biso, tu yambagi papa Léon na patron na biso. Boki to beti sur la pesimino historique ya village Bita. Aisibino ekolo ya zali, aisibino ninga nini a se retrouver à nakati Bita, aisibino ninga revivre à abmalam. A kozonga na Congo central mboka nae. Metanga kozonga kuna eluka banila sovia zero. Ibongo soke simbite. Awa je simbi abali mama. Baboti mwana bakoine bakoko. Bango ebola ndira ki mobangi na bango malembe malembe. Voilà, tu comme une souka, il y a une mission na biso. Bon, comme la biso, bah, sujet mon son dans ma commentaire, sur vous en a posé de tourner sur un mot. Vous en a besoin ça la faire, il y a maille, forage d'eau. N'a pas une mission passée na biso, tu béis là qui bande de vous en a pas moyen. Tant que tu sais là qui mission sur situation, il y a maille. Tu béis là qui bande de vous en a pas moyen. Pour boya koulou, après que ça la cope, il y a pas forage d'eau à un village Bita. Rentabilité zali pour maille. Na kata village Bita iza vraiment passe. Botika na kime ankolo tukute na mission ya biso iko yamba la sima. Bye bye.